Ma Mission TV, le miroir du monde. Yango mpe le king mpe ayembi la reine de Saba. Nyamakor. Oh, le king Nyamakor. Na le king. Le king Nyamakor. Ba, le king Nyamakor pas ça. Oh, Nyamakor nde le king. Bo comprendre yakenda nango bo. Eh, Nyamakor le king. Ve na biso Jean Goubal. Non, bakangai na bamakambo. Mais ministère mpe ezalaki ebele, tomona Hugues de la Forêt pas postulé. Mais raison pour laquelle on apesi félicitation. Napesi félicitation na Jean Goubal kala. Te façon olobela yango ndie osepela. Mais nasepeli po azwi te bato bakatani. Bato bakatani mpo baza na bacompétence te ya kozala badepute. Nga atelemelaka bakombata te, natelemelaka bakombata te, mais nasololaka nde na bango. Omoni sikoyo, motu ntango asala makambo ya mabe, boyebisa ye mabe na ye, amona yango ekomi lokola injure, amona yango ekomi lokola injure. Ma Mission TV, le miroir du monde. Vous êtes en direct de Ma Mission TV, le miroir du monde. Un grand merci à Bibi Kapinga, le de la presse. Merci beaucoup à Steve Kon, Motema et Myriam. Merci beaucoup. Moi, espace à Boya Kano, ya Kafu. Tendance R, Tendance R, babi boya mi mpona ba soin na bino, soin de beauté, ba soin de visage, baplante bino. Biso toyebi ka micro mamona, toyeba yango te, bocomprendre na ke nango. Bato nyonso benga Mori Bola B50, lela bino mpe ya fort. Bonne année, meilleur vœu partout bobolanda nga. Merci beaucoup à Dieu, monsieur Mboyimo privé. Merci beaucoup à mon papouche Rengoy. Merci beaucoup bana nyonso ya lela bino fort. Merci beaucoup famille Bola. Merci beaucoup à Richard, Richard caméraman Slim. Merci beaucoup à Emery, Emery, Emery Lumumba, na peu fort par rapport à Ndoyi, hein. Lelo, quand baloba YouTube yango eza église ya Nzambe malamu te. Toza na ange noir, babie mikolo ake kota bacombattant. Toyeba te, eza nini yango? Ma musique nde elali, nde mpe politique yango nde domine biso, mais toza kaka. Tosela mpe na ange noir évêque. Bonjour papa, boni? Merveille Maureen Ebola, bonne année 2019. Merveille na bato nyonso batala biso, merveille na ba bacoiffeur, bacoiffeuse, tout ya Tendance Beauté, hein, Tendance, Tendance R, R. Epai ya Olga Tendance. Motema Steve Konde. Napesi bango Olga Tendance, motema Steve Konde wakoti boloko te. Napesi mbote na bato nyonso oyo balingaka biso et puis na bato nyonso balingaka Ange Noir, l'héritier de la presse congolaise, en commençant par Jandel Ndombasi, la maman de Marcia. Ba bon retour na kati ya Belgique après Québec. Ok, à mon garçon Ethan. Ouais, bébé. Voilà bébé, les tout derniers. Bien bien. Merci. Par rapport à la team to ndeni? Non, par rapport à Mambutu, biso kaka nde tolobaka ke basoin te, nde esengaka biso tozala soin. Donc ezalaka nango kaka bon. Boni boni basango la team Wata? La team Wata se porte très bien. Héritier Watanabe aza très à l'aise, aza calme. La team Wata, tozalaki tosuspendaki nano baactivité nyonso ce dernier temps et puis barépétition, torépété su te, vu que toa na kati ya studio mpona préparer Mi Ange Mi Démon, tout simplement moi, oyo eza disque ya Héritier Watanabe oyo. Donc d'ici mois de juin ou juillet déjà ekozala largué na marché de disque, po wana eza deuxième disque ya Héritier Watanabe après Carrière d'honneur retirada. Mais cette fois-ci tozwa Mi Ange Mi Démon, mais déjà annonce tosalaki chanson promotionnelle oyo ezali bongo La Reine de Saba, oyo eza déjà na marché. Clip nango ebimaki depuis le 11, malgré mwa mbilinga mbilinga na kati ya internet, toyebi kaka ndenge eza, mais Malgré bino mo bato ya désordre, hein? Te, biso toyaka bato ya désordre te. La team Wata eza calme, posé, otali structure normale. Toza seul orchestre oyo tozala asalaire et puis na kati ya banque. Sikoyo Tokóma na mambo ya salaire. Désordre euta wapi sikoyo na orchestre bongo? Merci beaucoup à Dimension Ngoy Papouche, Ray, merci beaucoup à Dieu, merci Mboui, merci beaucoup à mon chéri Gat Kembi. Balobi na lela bino fort. La team Wata comme dans orchestre bitumba. La team Wata orchestre bitumba? Oui. Bon, soi-disant roi héritier Watana batindaki bato babeta centimètre. Ebi te mama solo mpo ozalaka mona na la team Wata. Pour na bateau peut-être autant mosusu bayebi na personnalité na nga te, il va commencer à poser des questions. Moi, je suis le marketeur et le porte-parole de la team Wata. Comprenez? Donc si je peux dire que la team Wata n'a aucun intérêt Ya koluka kolandela soi-disant bakombo ozotanga wana, parce que il est qui d'abord na kati ya la team Wata? Asala la team Wata nini? Et puis aza nini na kati ya mboka oyo? Et puis aza nani na kati ya musique congolaise? Donc aza na importance moko te oyo la team Wata tokoluka tocalculer. Donc nous, on doit calculer peut-être ce qu'on va faire demain pour la musique congolaise, tu vois. Donc c'est un peu ça. Nous n'avons pas eu le temps ya calculer mutu lokola ye na façon na ye. Héritier Watana batinda bato mpo bacalculer, c'est du bassesse. Mais otala ndenge aoexpliquer, abi ke musicien moko azali wana, ntango bazobeta ye, azoki babeti ye. Musicien monani? Base kaka. Musicien natanga monani. Kombo Héritier Watanabe. Ye atangi nkombo wana? Atangi kombo wana te, mais aza ye nde moto atindi. Atangi kombo? Guerre. Héritier moto atindi? Guerre eza ye nde moto azobundisa. Mais Atindele bato babetaka. Tu sais- Betaka ye na te, la team moko ekeka na bitumba to nini? Raison pour laquelle nayebi biso, Héritier Watanabe, mon boss, azalaka victime ya makambo ebele, ya makambo lokola babiloko. Mais bref, aneke tomona même na maison, mais il y a un tiraillement moko esalamaka ya frère na biso brigade. Vous comprenez? Et ye azalaka victime nango. Alors lelo so mpe batangi ye bongo, aza victime nango. Alobi, Donc, eza makambo ya celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Baloba mabe no, mais bakuta wana yango te. Donc on n'est pas on n'a pas ce temps là ya koluka kocalculer digère neti ya moto ya bongo. Voilà, donc bato nyonso banda olobakela team Wata bien, Héritier Watanabe boss live atinda bato babeta sentiment, c'est faux. Mais tocomprendre te, babi bobetaka musique, musique bokoka ngo lisusu te, bodiembeli ka la reine de Saba. Mais so todiembela la reine de Saba, eza ya biso te, eza ya biso. La reine de Saba eza ya Po biso. Omonaka. Komi singa lokola moto abombi susi na bai, soki nakanisi na retire mai na miso. Oza nyama zamba, oza nyama ferme te mpona tika kokola moke. Moza nyama zamba, barisque nazwa na balio. Musique. Pourquoi bodiembeli ka la reine de Saba? Mais la Mosusu bokoko. La reine de Saba, si j'ai une bonne mémoire, la reine de Saba, et bayembango depuis 1993, 93 ou 92, et pas ya grand-père Benz Bozi Boziana, oyemba nakomemela yo courant na reine de Saba samedi soir po tokutana elongo. Biso sikoyo torendre ka hommage de son vivant. Yango mpe le epai ya king mpe ayembi la reine de Saba. Nyamakor, oh, le king Nyamakor napesi. Le Le king. Le king Nyamakor. Ba le king Nyamakor mpe azalaka. Oh, Nyamakor nde le king. Bocomprendre, yakenda nango bongo. Eh, Nyamakor le king, le Ah king bon? Nyamakor, napesi ye mbote esika aza. Toi, tu voulais parler de quel king? Le king Fally Ipupa. Je suis désolé, hein. Te na tuli po avoir Je suis musique. désolé. Ah, moi c'est la Je musique suis etelemi kaka omona oyo Je suis mpe. désolé. Si je suis ici pour parler de la team Wata. Ah, donc Hein? Donc Donc, naza kutu ah, s'il vous plaît, tout ça bien quoi. Je suis porte-parole, marketeur de la team Wata. So, La team Wata, en oui, mais cachette, il y a par rapport à la team Wata- journaliste. Oui, tolobi je peux la parler musique. sur ça, de la musique. Mais pour le moment, je parle de la team Wata. Seulement. Oui. Kuluete oyo démarrer bato mosusu ya émission oyo okoma ndenge mosusu. Ouais, franchement. Ye mpe toyebi yo na makambo te. Te, makambo oyo, musique ekendaka boye. Musique ekendaka boye. Musique eza yango musique ya Matu Samuel te, ya frère Patrice te. Bobetaka Musique musique, sikoyo. bokoka Eh, pe te. babeta musique, omoni ndeti bacandidat malheureux baza ebele, bacandidat malheureux baza ebele. So bapesaka prophétie yango, tokocontinue babetaka ya musique. Wana oloba banani? Na bato oyo nyonso bakatani. Bongo bato nyonso Na bakatani. bato oyo tu bakatani na kanda te. Ange. Félicitation mpe na biso Jean Goubal. Omoni motu oyo pene ebongaki na bamusicien bazwa, azala député, alobela biso, adéfendre cause ya musique. Félicitation mpe Jean Goubal. Soki Félix Wazekwa apostilaki, alingaka azwa. Soki Félix Wazekwa apostilaki, alingaka azwa. Soki Koffi Olomide apostilaki? Cachet judiciaire, omoni cachet judiciaire, batalaka makambo wana tu. Ve na biso Jean Goubal, non, bakangai na bamakambo bamusicien mpe ezalaki ebele. Tomona Hugo de la Forêt pa postulaki. Mais raison pour laquelle on apesi félicitation, napesi félicitation na Jean Goubal kala. Te, façon oyo olobela yango, ndie osepela nde. Mais nasepeli mpo azwi te. Mpo akatani te, bato bakatani nyonso. Bato oyo bakatani mpo baza na bacompétence te ya kozala badéputé. Par rapport Il faut bazala mayele, il faut bazala posé. Ah, expliquer biso, donc bato nyonso bakatani ba bazoba? Te, na bamusicien bakatani. Bamusicien bakatani. Oui, ça n'engage que nga. Et puis majorité bato oyo bapostulaki, bamusicien. Nayebi yebi bango bien. Hein? Nayebi yebi bango bien. Ndeti Lacoste. Lacoste est candidat député. Nayebi ye bien. Moi, j'ai travaillé avec Lacoste tant de années. Je le connais très bien. Azalaki na capacité toza député. Félicitations à Seni Moussa Kitoko Basali. Le reste wana batikali wana, ah. Nayebi te. Je suis désolé pour la. La Lacoste. Donc, musicien, à part que musicien, encore possibilité. Te, babeta musique, babetaka musique. Musique yango sikoyo so amoni ke Akoka te. Alingaki elobela yango mingi na Akoka te. parlement. Soki akoka te, soki akoka te, atiki. Héritier Watanabe so sikoyo apostulation. Te, ti akopostule te, ti apostule te, biso toza na besoin na ye. Obetaka musique. Toza na besoin na ye, ayembela biso babem, ayembela biso ba DDD, ayembela biso batuta noir. Ange na bato beyeba kizo komo otelemela bacombattant, komo oloba n'importe quoi. Yo oza journaliste, fosa na katikati, ozwa kaka parti moko. Tu sais, ngaloba yango maintes fois: celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Nga atelemelaka bakombata te, natelemelaka bakombata te, mais nasololaka nde na bango. Omoni sikoyo, motu ntango asala makambo ya mabe, boyebisa ye mabe na ye, amona yango ekomi lokola injure. Tu vois, amona yango ekomi lokola injure. C'est juste une petite question oyo nga natunaki kaka na bandeko na biso bakombata. Ils ont interdit les musiciens congolais bakende kosala misala na bango na Europe, nde bakendaka kobeta bandule na bango. Et raison na bango ezalaki nini? Ils ont soutenir le pouvoir en place, oyo biso na bino toyebi yango te. Mama, natuna question te, mpo yo moto otuna baquestion. Ils ont soutenir le pouvoir en place, bayembelaki Kabila, bakumisaki Kabila, mais aujourd'hui Kabila atiki na ye. Bon, ça va, natiki na nga pouvoir yango. Félix Tshisekedi mpe, en attendant ye, yo tozela, c'est que séance suspension wana, il faut balongola yango, balongola yango, batika bato basala ndule na bango. Mpo komba yango ezalaki ya nini? Yo, nga naloba, soki bointerdit bango kaka wana, seke ekomi motema mabe. Wana yo oloba na part. Te, na part ya bamusicien. Na yo abeta kuna. Na part ya bamusicien tout. Omoni, soki na ye na cachette wana, alobaka na part ya baartiste tout, na bato ya maboko, ya maboke, na bapeintre, na bamusicien. Laissez chacun faire leur travail librement. Vous comprenez? Souci na nga eza yango wana, ke lelo tomona Héritier Watanabe na Olympia, lelo tomona Héritier Watanabe na Zénith, lelo tomona papa chéri JB Mpiana na telemi lisusu na kati baBercy wana, lelo tomona lisusu bato lokola baFerre Gola. Vous comprenez? Donc c'est ça souci na nga. Souci na yango wana. Souci na nga ngo wana. Oyo par rapport à la team azokende ya Zénith de Paris na kobeta awa boye, abeti te. Mais de preuve ane inane, tomemi orchestre na poto, disque moko. Poto me obeti te. Oh, peu importe, biso osignaki contrat, tosignaki contrat et puis tokomaki na salle yango avec de musiciens oyo banda musique ya Congo ezala, musique ya Congo na esalama te. Vraiment, ndenge oconfirme biso. Oyo etangi na moto na une année ya carrière musicale na ye, amema orchestre na poto. Oui, eza kaka Héritier. Bamisusu balongwa na baorchestre na bango, babeta badisque na baorchestre na bango, bautaka bapremier disque na bango, babeta na baorchestre na bango esika bauta. Mais Héritier atana babeti disque na ye na bakim solo, na bakoba, na bamanzeku, na bamusicien na ye. Na bamusicien na ye te, bamusicien azwi na baorchestre ba. Te, na bamusicien na ye neti nani? Mishka azali na Wenge. Nani? Mishka ayemba nini na Wenge? Mais azalaki na Wenge. Mishka ayemba nini na Wenge? Wenge avant baconfirme. Ayemba nini? Ayemba nini? Mishka azali na Wenge. Ayemba nini? Ntangi na vocal ya Mishka na Wenge. Bazalaki na Wenge. Ntangelanga vocal ya azwi bango na Wenge. Oh, Héritier ayemba na Wenge, tu sais? Oyebi ke Héritier ayemba na Wenge, hein? Sikoyo oyembisanga Héritier ayemba ya lelo, namoni ekoki eske yokoza ya kolinga ngai ye. Arnaque esusu. Nani? Ya ye. Arnaque, arnaque ayemba na Retirada te. Ocomprendre sikoyo? Ayemba na Retirada. Ayemba te na Retirada, aye. Travaille na bamusicien Wenge. Aye. Tu sais, l'autre fois, Maison Mère banda kobenga baorchestre moko, omona soki musicien awuti epa Ferre, ye oyaka, banda obenga baorchestre na nyonso eza bapépinière na ye. Mais pourquoi pas lelo mpe bamaison mère eza bapépinière ya la team Wata? Na ndeni Maison Mère ebimisa bana, mais Héritier Watanabe Ah. Akoma aza musicien bien sûr, mais akoma ba niveau ba président Werrason basala ba Niveau nini? te. Oyo Niveau eleka nini? leka ye nano akomi te. Niveau nini? Faut mwa respect ezala Niveau côté nini? wana. Par là olingi oparle biso niveau nini? Werrason abimisi bana, Bana nini? Afuli. Bana nini? Apesi makambo. Héritier Watanabe na apesi mpenza makambo te. Soki oyebi Na niveau Werrason na akomi, na Héritier Watanabe akomi te. Faut toloba mpe vérité. Niveau nini? Na niveau ya mama musique. Yo obeta badisque eraté. Te, bino mpe bobeti raté te. Neti nini? Oh, bobetaka musique, bapesa nkombo orchestre na Tobeti bino, oyebi nini? te. Mais tobeta musique. Bobetaka musique. On doit Dieu toujours belle la reine de continuer. Saba. Yo obeta musique. Voilà, donc faut comprendre tokendaka bon ange na réveil. Oh, Maureen, Maintenant, le lobby, c'est Maureen, moi, s'il vous lui, plaît, hein. s'il vous plaît. Omoni lelo na musique congolais, papa chéri ntango aconfirme abi musique efo ezala na âme. Omoni lelo so ozwi nzembo ya mama Mbilia Bel nake Nairobi, lelo ebeta na feti. Ozwi banzembo moko euti obimaka alobilobi a otyango, omona mpena bato bavandi balembi. Nakoya na Kenya naya kozala tozonga na oyi koloba nzembo ya lelo mopona nini. Musique efo ezala na sens. Omoni babem toza na bino a 10 ans pro, oyoka bem, oyoka oloko ebimika alobilobi. 10 ans pro, oyoka tout en nord, oyoka oloko ebima lobi. Eya lokola papa chéri lelo aka na baœuvre. Ntango ayemba bafait de l'amour, amène-moi ce soir, oyoka banzembo. Me na banzembo mosusu esala succès 2 ans, 3 ans, elimwe nango. So obeti wana feti oye, bato balongwe na piste. Mais lelo soki obeta fait de l'amour, obeta banzembo ave madilu, banzembo eza na baâme. Yango nde omoni linie Héritier azali. Tobeta bachanson avec âme, tobeta musique ya likolo likolo te. Te, nabeta kaka mpona talatala te. Test, hein? Test eza te. Raison pour laquelle biso retirade, omoni retirade tosalaki la musique intelligente. Sikoyo toye mi ange mi démon, toye na musique du futur. Bato baloba bejour alongwa nde ofinga. Kolongwa wapi? La team. Oyebi ke nde nazalaka boye, naka non journaliste na chroniqueur. Donc mokolo na olongwa la team Wata, Otikali na souhaite yango te. journaliste. Natikali na journaliste. Aucun orchestre oyo nga bamona nga Mpo bozwa na barépétition na bino na ya te, na baconcert na bino Po na ya bakozwa nde te. te. Bozwanga na ndenge nini? Bopesanga combien? Bopesanga combien? Est-ce que YouTube, bolobisa est-ce que bato, bopesanga disquaret ya bien? Est-ce que okoyelanga montre ya Giorgio Armani pendant que leader nano aza nango te? Bongo sikoyo. Ange. Pardon. Apprendre le feu de l'amour. Papa chéri na matanga sunga base te. Pardon? Tu dis à quoi? Pardon, na comprendre question na yo te, nayoki Papa yango. chéri. Ah. Aye na matanga sunda base te. Papa chéri aye na matanga sunda base te. Est ce que ezalaka obligatoire motu kaka soki akufi bana matanga na ye? C'est pas obligatoire. Ouais. Mais par rapport à sunda base asali 21 ans na BCBG. Bafrançais baloba: laisser les morts enterrer leurs morts. Papa chéri aza musicien, aza parent, aza na baresponsabilité na ye ebele, aza na baengagement ebele oyo ke peut-être to mosusu temps epermetaki aya te, amonana te. Et puis eza obligatoire te. Et puis po azalaki mpe sous travailleur ya papa chéri te. Vous comprenez? Donc soki ezalaki l'épreuve ane, tomona matanga ya cellulaire, hein? Cellulaire, cellulaire, tomona papa chéri, preuve ane, parce que azalaki travailleur na esunda base, azalaki sous travailleur ya papa chéri te. Totikaka kosala baconfusion moko boye, bomemela bocalcule yango so ndeni te. Ko 21 Donc molimo na ye epema na kimia, epema vraiment na kimia, ezala nango kimia. Botika komitungisa bato mpona ngo. Mais ce qu'on a 21 ans, c'est que na mai. Eke na mai te, asala ye mosala na ye. musicien moko Asalaki te. mosala nango. Lelo soki toyeba esunda base, c'est parce qu'asalaki 21 ans na papa chéri. C'est parce que JB atiaki na mokili toyeba sunda base. Donc eza epamba te. Mais nje ba musicien bana bolingo te. Ata Ah. moko te tomoni tomoni na matanga sunda base. On dirait bolingo ezala nango to ba guitariste. De part et d'autre ezalaka nango kaka ingratitude. Omoni na mokili déjà soki de son vivant ozali ingrat, ntango mpo okufa mpe omona mpe bato mpe bakoignore yo. Bamoni kaka nde toza lelo. Fo tobatela lelo na biso mpo lobi toyebi te. Hein? Lelo na biso toyebi te. Preuve ane, to mosuku nga mpe nakobanda tuna baquestion na matanga musicien ki nga nakufa. Est ce que omonaka sunda base na matanga? Motu boye akufaka, est ce que omonaka sunda base? Tolela na baoyo baolela, tosepela na baoyo baosepela. Soki yo to mosusu bando olela na bato te, seke yo mpe baolela na yo te. Ah, mokili ya tour te, mokili eza tour à tour. Mo lelo nde toza boye, ntango oyoki Steve akufeli, landa Steve Konde. Oyoki Maureen Bola akufeli, landa Maureen Bola. Mais to yo landa no bato te, mokolo yo mpo okufa, so mpe bato baye te, ezala mpe problème te. Neti nga boye, nakende na matanga Sunda Bas te. De son vivant mpe tokutana te, nano tosolola te. Voilà, donc on est déjà à la fin de notre émission. Kasiko mamboloba kitoko se ebele, basala biso boye kwa niko. Obetaka musique. Abakisa biso ata mwa 10 minutes moko. Quelque salutation na bato balandi biso na babiso ti. Salutation ya bato balandi biso? Oyo nayebi yo kaka kin kin. Ngai rando na bato. Na poto napesaka kaka bato mibale mbote. Pesa bango kasi. Napesaka Keren Mayala. Ah, bébé. Allegria, balobi mwasi mwa trop naturel, mo sentir beauté. Hey. Et puis sikoyo, soki oza mwasi osekaka matama ekotaka, ifo ozala Jondel Ndombasi, la mama de Marcia. Osentir mwasi so aseki, litama ekoti, osentir bakade wana oyo nabwakaka na poto. Sponsor na nga 2019, RK Muchanga, Champions League, RK Muchanga. Donc bato nyonso, so botindi ya bino bacode te, bozala lese, bofanda bino, natungisa bino te, mpo RK Muchanga akotire bacode na bango. Ah, donc ye akokanisa bacode na bino tu ya mike mike botinda wana, ye mo atinda RK Muchanga. Na ndenge bakini awa, namoni ML 500 Mandilu Samba, po sentir mwasa na mbunzu, mwasi bena na mbunzu, ML 500 Mandilu Samba. Na ndenge bangola wana, omona Keren Mbimbu Matundu, mwana mwasa na Angola, maotinda code lokola moto aka na Hollande, osentir. Parce que na ndenge ya Kinshasa, mpona clôturer, napesaka bandeko na nga, nakala bandeko ya basi ya kitoko: Beni Matembe la patrona, Élysée Betika la Pulga, Mwasa Tembe, Jenny Palawedi et à descendant valable Ange Noir, Brian Idwa. Bato wana bakoki. Oui, voilà. Napesi mpe merci na Maureen Ebola, ndenge opense na nga, mpo nga mpe na pense na yo. Merci na Olga Tendance. So olingi basala mwa kabelo ya bien, obeti tour na songo wana na bon marché, ezala bien. Merci na Steve Konde, merci na bato nyonso baza na salon awa. Napesi bino ba Bosali Bernice. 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 Ba Bernice, baza ebele vraiment. Soto ando ntango bakombo batinda. Merci beaucoup. Il s'appelle Ange Noir Évêque, balobi ye par rapport à maloba kende na bongo, par rapport à la team Wata. Ye mais na programme na biso te pena. Obosani déjà, c'est que yo déjà na la team dans les te, po tuninga ngo déjà bosani. Il faut profiter parce que na programme ba bolongole na la team. Merci beaucoup à Steve Konde. Toza na studio, toza na studio. Bato nyonso oyo, tokomi sikoyo na séance oyo babengaka nde bato balingaka libanga tia, nde bato balingaka dédicace. Donc tokomi vraiment na studio mpona badédicace, mpona badédicace. Moto tu aza na mposa babwaka ye, moto nyonso aza na mposa babwaka ye na kati ya mi ange mi démon, ocontacte ka plus 33 76 83 95 756. Donc plus 33 wana numéro ya français, ozwa Bobo Belo, ye aza liso ya mokonzi. Donc plus 33 76 83 95 756. Donc obengi numéro wana mpona bamabanga na bino, badédicace. Voilà, donc, un grand merci à général Estomi Akafulek. Oui, Akafulek. Akafulek. Eh, bon tonton. Eh, bon tonton. Aka na mino oyo. Ebele. Ebele. Bobetaka musique. Mbongo wana. Merci beaucoup à Steve Konde, merci beaucoup motema Myriam, hein. Merci beaucoup à la de la presse Bibi. Merci à pasteur. Malgré connexion bakati, mais tozodona. Merci à pasteur Moïse Mbiye. Mikolo titre moko boye, boyoka yango mingi, yeyo. Oh. Eh, yeyo yanga, yeyo le pasteur Moïse Mbiye, yeyo mapeka mingi te na mbala. Bon suite de programme. Bye. Ma Mission TV, le miroir du monde.